Bonjour. Alors, vous êtes bien, bienvenue sur notre chaîne d'Estonbola TV, la chaîne de savoir tout sur l'agriculture, l'apiculture, l'élevage et la pisciculture. Il y a beaucoup de choses à faire dans ces domaines-là et c'est pourquoi Nazwaki Likanisi a encouragé Banamboka partout où vous allez dans Katia Mokili. Tozonga mboka to investir na mboka na biso pour na économie na biso ezala stable pour na ko créer ba emploi pour na ko soutenir mboka na biso et que tozanga eloko mon côté. Alors comme je dis toujours installez-vous confortablement. Aujourd'hui, on va partager un sujet et en tout cas nos fungolango na bandenge bele pour nous faire comprendre bato parce que ça bato mso swazo lo bake et balingi na bango agriculture té balingi na bango bazan besoin ba idée ba ça ba makamu susu ba biso ba bi non biso toza na biso na kati ya ba cosmétique to lingi na biso mambo ko bilanga biloko pasi pasi bilangeza pasi té bilangeza kitoko. Mais avant de continuer na lisolo na biso ya apiculture lelo ou l'élevage des abeilles, vraiment bouvanda vous a passion bon moningande na na patience toujours que ndi malembe malembe to ke na okaboy malembe malembe mais nazo senga na bino bo partager nazo senga na bino bo s'abonner ko s'abonner eza gratuit l'aime sous zo meka ezo simbate ke ndi ka na internet fungo la gmail a compte comme ça au moment où tu as pour s'abonner et ça la plus facile pour nous. Abonne-toi, partage, mettez la moto li solo loba na zo landa Deston TV afin qu'on encourage bisoto zonga mboka. Je suis congolaise, la fille digne de la RDC et je suis fière de l'être. Ya mwana na lobi na ovanda boyete et na za ko motiver bande konanga pour na toye ba ko investir na mboka na biso to zonga na mboka na biso bande ko to tala ba information dal ba ka toujours et na banda toujours ko répéter soki yo okoni eloko no ya bien te soki osale eloko no ya malamu te bilanga na obi elevage no ya bien te yebaka ngo ba ko dicter yo eloko nini oyo il faut osala. Alors soko lingaka ko lia bien olinga biloko ya bien sala bilanga no ya bien pour ba dicter yo eloko o balingi yo olia te eza très important. Alors sujet na biso ya lelo ezali apiculture to élevage des abeilles. Batumso batuna ah na banzoi susu. To élever bango to sala penine. Banzoi eza na makambo ebele en sala. En tout cas misusu pe bayebi, misusu pe tozo découvrir ensemble na Deston Bola TV. Alors avant tout que n'énorme scan va dire qu'on peut s'embotter na bandeko na nga boza partout dans le monde ou boza na Congo mbote na bino bo soutenir nga makasi ba na Congo. En tout cas nzamba pambo na bino comme na loba toujours Congo RDC elo kwa makasi ndenge biso soto loba ka exact na makasi donc na ko parler dans sa ba vidéo ko laxa bino makasi ya RDC. Alors mbote na bana Canada, mbote na bana ya Sud Afrique et na États-Unis, mbote na bino merci pour avoir conseil na bino, mbote na bana France, Belgique, Angleterre, mbote na bana Luxembourg, mboka onga moko na vandi, mbote na bino nyoso tout bana Luxembourg bo s'abonner, bo partager, bo commenter, bo pesanga ba conseil ou eza constructif na za na besoin nango. Mututu akolaka na conseil mutu avansaka na conseil alors ba conseil na bino ezali bienvenue. Alors tozo kota siko na kata ni solo na biso na élevage ya ba abeille. Boyebi apiculture eza aussi eza pe branche moko ya agriculture. Alors botu na nga meyo lobi ba cosmétique ou lobi ba nini nini eza la sous ya agriculture. Ah, oui oui oui. Ezo faire partie ya agriculture. Pourquoi? Parce que tout ça pour élever banzo et ezali pour na ezali vraiment na ba avantage et belé. Bon moni nzo et tout mon eka moi et loko mora mouke a et tout qui m'a tout bon maé en soi abisso. Mais nzo et aza protection abisso. Tout ebi ke nzo et a produit zaka ba miel. Alors avant y'a pour ça la apiculture, au ébiti, ils ont la caisse, moko basala. En tout cas, on a aussi kabo mona ba image.
bota la ba image bino moko ndenge ezali ba benga ngo ba ruche. Donc ba riche wana nde ezali place oyo nde place ba bokolaka ba nzoyi et ba riche wana ezali na kati ya ba riche ezana ba ba bois oyo ezali ba séparation place nzoyi akoya kotonga ndako na ye aovanda oyo akomema reine abimisa mafuta ya nzoyi so nalobi nakende na omolai toya kosala video ya ba 3h parce que nzoyi aza na makambo ebele me botala image bomona après peu idée à ruche ndenge ezali alors bomoni ndenge ba ruche wana ezali yango wana nde babengi donda ko banzoyi wana nde bavandaka babenga ngo ruche alors siko o ezali biso bato sali loko anzoyi ayebi kokata libaya te atonga bwa wana atonga ndako na ye tomona mingi basala bandako na bango na ba na banzete eh so botali na banzete na mboka biso ezalaka ba poto poto bango batongi tongi basali mwa nini na bango place bavandaka mais neti biso bato mpona production industrielle yango na totongaka ba ruche wana mpona epermettre nzoyi a produire miel alors totanga sikoyo ba produit ya ba riche pour exploiter hein, pour na ko exploiter ba riche wana aza na ba produit neza na kati donc eza non seulement nzoyi aza na kati wana mais na kati wana tozali na ba cire boyebi cire ya nzoyi yango tozozonga siko place bolobaki yo mais yo ozolo ba mamba agriculture okotisi cosmétique bomoni cire ya nzoyi cire ya nzoyi ezali omoni ndako eloko ya nzoyi wana ezalaka na bamadusu wana cire yango wana cire wana donc soki yango ezoproduire ntango banzoyi baproduire yango cire wana ezopermettre yo osala babiloko nao nyonso to ya cosmétique epermettre yo osala basavon cire wana ya nzoyi okosala nango babougi kaka na cire wana okosala nango rouge à lèvre kaka na cire wana okokosala nango babombe mpona nzoto donc ezali na basirage meme donc na cire kaka ya nzoyi omoni deja cosmétique sikoyo soki yo motu ongosala cosmétique il faut ozela kaka na importe bafournisseur batindelanga mais soki yo osali deja apiculture na yo oza na banzoyi nao oyebi ke oza bien organisé ozotransforme okomona ke ekoaide yo na mambebele nao tya entre parenthèse moni na ngai avant covid nazali kosala bamiel mpo ngai moko mpe nazala ba ruche nazaosala bamiel na nga e na kati ya bamiel na ngai nazalaki ko nazalaki ko soki nazwi oyo ya congo te nazalaki kosomba mais ntango covid eye ekomaki difficile ekomaki difficile moyen bosala suba eza te okende koluka bambalage ekomaki très compliqué e na aretaki yango wana omoni babiloko mosusu ezalaka bien ntango ozosala business neti ongosala ba cosmétique yo moko oza na terre na yo lokolo ngai naza koencourager bana mboka tozonga mboka tozala bamabele ebele olingi osala cosmétique donc problème eza tosala magasin na yo ozwi mabele na yo osali usine na yo ya ba transformation osali ba riche na yo ntango banzoyi baproduire ba cire obandi kotransforme yango ozosala ba savon ozosala ba pomade ya suki ozosala ba basabanini ba gel ya nini ba bain mousson ba savon liquide ozosala yango en base ya bamiel ozomona deja ke miel ezoproduire yo biloko ebele oza na odépense moins peut-être kodépense kaka na construction ya usine mpona transformation bamachine après babiloko wana matière première nao oza nango ezoproduire yo ruche moko ekobimisa yo ata ba 18 kilo ya miel miel wana epermettre yo mpe osala basavon na yo en base ya miel basire wana ozosala nango bapomade ya suki osala nango barouge à lèvre ozomona deja ke oza na matière première bomoni siko ke importance ya osala bapiculture mpe ezali eza très important parce que ezoproduire non seulement cire mais eza mpe na gelée royale
Bah, gelée royale, on appelle ça sous ezali bah matière mo, ça très important. Ils ont contenir bah vitamine B. Et ça bien pour nous autres, on a besoin sous-cosolé en haut. Et ça bien, ils ont reproduit bah reproduit pour la reproduction énergie na kati nous autres. Tout ça toujours on a besoin en haut. Tout ça on a besoin y a mais propolis. Propolis, c'est ça antibiotique. Nous sortons et ça bah bloque ils ont route na kati banzoué. Et ça antibiotique et co-aider. Yopé nanine parce que ils ont copone ils ont anti-cancer hein. Donc, ceux qui osent, on a ce qu'on lire à propolis, ils ont l'homme déjà, bah, cellules cancéreuses, ou ils ont un catinaïon. Ils ont l'homme là, imaginez ce qu'ils ont, ou ils combien de têtes à propolis en apoto. Nga, n'a zaye ko ça là, 250 grammes, y a miel, n'a tché ma propolis. En tout cas, 250 grammes, on a, c'est 12 euros. 12 euros, n'a ko ça 12 euros, n'a zaye ko te kamo. Na ola ksa bino pe ba image bo mona na ba exposition na ba vente ba point de vente na biso mso surtout c'est ko ça là. Et ça la bloc mo et ça très cher et puis et certification non et ça donc pour et ça la ba peso certificat na mo et ça ma tata ba ko contrôler pendant ma casse pour ba se rassurer que tout ça ma kamwa bien et puis soko lingo tanga cours na mo diplôme na mo et ça cher. Mais pour le début, net na mboka na biso ezana bato balé bosa na formation auprès ya ba apiculteur oyé kola comment ça se fait tant aux maîtrise na ngona sima okoko kené na formation pour na kozwa certificat comme ça okoko développer ma biloko no oza tranquille vos semblo no tout eza en ordre ma propolis wana ezali ezali na ba traitement mosusu ba sara ngona ba venin ya ba abeille. Ils ont battu un souci parce que la piqûre est abeille. Ils ont pour guérir. Ils ont ma mère bébé. Les sucres et yo aux alliés na apiculture na yo. Au sali déjà dans bilanga na yo ya banzo iba riche tonda. Au monita on va se développer. Au moni bilo on est déjà sur bimanakati. Au kozanga te parce que ba sir oy. C'est aussi ça ba bougie. Ils ont ba bougie mususu. Ils ont ba senteur aussi en ba parfum. Et tu es aux autres pour solo kitoko, et ça n'a ba crème ou sous cicatrisante. Aux autres tchango, miel yango moko yaya, ce qui moi n'a pas ziki nanda, soit aux autres moi n'a pas ziki, ata yo moko soko ziki. Komi kene non banzele bele bele te miel pur. Ou pa koli kaka na ma boko place aux ziki wana. Ou moni kaka nengo tche wana, et bandi ko soigne yo. Oso continue tim kolopote kauka e longola yo na cicatrice miel les antibiotiques miel wana to kokocha wana katia tina biso miel wana to zo yo kabiso surtout ke batu ba omela ba poison ba opesa ba poison ko meli miel ezo bikisa donc miel donc kaka nyo so twana makambo uti na katia nzoi moi eloko moi amukie peut-être to mona ke insignifiant mais tala biloko oyo akoki ko sala na vie ya mutu na environnement na biso ba pollinisation ya batango yo sai bibani bazo kende ko butiner sur ba arbre fruitier na yo eza bien pour na protection ya environnement na biso eza ba pollen na kati donc eza na ba biloko emele oto koki ko sala oto koki ko memango pe na kati ya transformation et memeli biso pe ba mbongo ebele tala miel moi eloko amuke me biloko ezo bima na kati na ye e koko produit ba biloko oto zo mona makasi ba miel tozo mona ba bougie ba savon ba pommade à souki au monde déjà tant au memi na transformation et là on est aux années matière première mais yango anati. Il y a des gens qui ont encouragé, ils ont mis la cosmétique, ça la biloko bien, ça la biloko bio, biloko ça, au moins tellement au milingi, au salabé, biloko bien pour na mozale ni na yo, pour na bateau basa pembe ni na yo, parce que ceux qui ont mis au milinga, au linga biloko bien, au ko sala makamba bien, netingai, Destone Bola TV, na linga kamboka na ngai, na linga kango pena na ndenga makasi. Zomona dommage que nayaki mboka mona zaki na moi jeune âge na yebe makambo te donc ce qui makambo na yebi siko et que na yeba kango depuis kala na yebi si bino nde na sina zonga kala nde na sina zonga kala zomona mais to vandi awa to so bongisa mal et photo zonga mboka to tonga mboka na biso
Congo aza na nyonso to oyo biso to koki koluka donc biso ne to tonga mboka na biso na mwa ba connaissance na biso amiki na mwa ba moyen na biso amiki mais to s'organiser to songi to bâtir Congo fort to tomboli économie mboka na biso ta na ba biloko ka ya miki miki to koki ko tombola mboka na biso to to stabiliser pe économie et ça très important ya mwa no na kati agriculture apiculture pe zo sa parti na kati ba apiculture to monika miel eloko nzoi eloko muki abeille mais tala biloko nini oya obimisa okosa ba bouche okosa ba biloko ebele alors po na batu oyo boza par exemple intéressé na cosmétique mususu pe oye ba no mo ba transformation ebinde ba saka ba savon et ça pe ka idée soko sali mo apiculture nao et ça nao pe compliqué te Bato bazali na ipen kuna na université bato msu bazali basala okiko luka basali lyo baruche na yo onusumbi mabele na yo moko mo transformer ozosi ata so lobo mema na ba bougie ba savonte ata kaka miel miel ata na komo na biso kokote ka miel osa no business ote kaka miel eza bazo te komo langa ya coca eza na oso ki 5000 francs mais tant yo chepe emballage a bien au sel pe mamo o koko ma pe a pe pona ba 10000 francs 10 dollars o koko te ka on pe 10 dollars o so mona o tout est rentable tout est possible et na mboka na biso a Congo o biki na yeb se no ngo susu na zo kende na to kende na Kasangulu voiture na biso to denda ki na kati ya libulu moto le chauffeur a se rendait compte que libulu za ki wana alors to dendi e buki disque to longoli ba pneu ba tiki wana biso to zongi na biso lobby nango na mona chauffeur a sobenga mama nde to zali a moye to bouger voiture eza te nga problème nini banzoi kaka na 24 heures ba bey ba tondi ba ba formé ni na bango jena na ni na seka place loko wana bozo mona deja mboka modèle oyo siko nga obike na vingt na tali place ma bele na ngambi obike na koko somba ta ma bele oyo na sala awa ezala kaka place ba ruche na ngai na sala ka apiki tour na ngezala awa makam na zolo bato zaki na bato ba rotala ngoba omona donc ozomona epesi nga ba mo courage epesi nga ba edenga bien ok na monde na sa mais nga ton na za ko apprendre boye ça ne sert à rien komo eza munene na bomba secret na bomba te na ko yebisa o ka soki kaka na yebi muke na ye na ko yebisa bino komo eza munene na ko sili sango te ata soki nga na sali apiculture na ngai na ko ko sa ko si sa kongo mo bimba te na osi sa te komo eza munene makasi kaka ta na kinshasa pamba donc mboka tuto stoko kosa makamba minene ebele donc non tika no bota la ba image bo mona ndenge sala maka et puis soko dinga o lié o vanda na ba environnement mo ya bien o zawana ba mie mzo ya zawana aeda ka to ko bo manzo ete aza bien zo polliniser ne so tan zo ke na lo mola ba pollen ko to e zo kangame na ba poso ya zo mi mama zo so biso to za calme na kati ya fini biso donc o mona eza vraiment important pour na ba to oyo ba lingi ba investir na RDC et bozana na aider o sa ba produit cosmétique alors voilà astuce moko yango e pesa melibino
apiculture oyo yo moko kokosa la transformation. On moni généralement bato bazo koka transformation de esaka parce que vous avez besoin bokende na bo importer de l'autre côté. Mais ce qui yo moko sa le moni transformation o koni wana o transformer wana buki mbongo ezo tika na mboka économie mboka ezo sala stable parce que tozo transformer moni biso to linga tozo consommer mais tozo transformer de alors que ce qui nga na sali miel nga na tie wana ya ko consommer ezali miel pozo teka mais ozo transformer ma cire na ngwe ezali na ba gelé royal ba teka kamoti na ba na poto ba gelé royal on eza ba anti ulcère moni eza ko aider ba propolis wana ezali nani comment on appelle ça sir moni o ezaranet ma dusu na ndako ya nzoyi wana yango so liango na mwa miel muso na kati eza pe bien pona ba bronchi na yo ozo mona ezo sunga yo na kati pona ba système respiratoire eza très bien ozo mona nyoso to wana eza ba vertu o eza na kati ya nzoyi et puis eloko nini nzoyi akoki ko produire akoko permettre yo pe o transformer po même pour la commercialisation, même pour la économie en mboka, et ça très important. Je crois que cette vidéo vous a aidé. Alors, on est toujours tous en mboka, tous soutenir mboka na biso, na ba idée ya miki otoza na ngo, et lo ka mokie koko za la te. Tout monde a passé un exemple, et mon anika anzo ya za mokie, mais akoko bimisa biloko oyo osa mamba minene. Bougie, ata kore kata, toko pesa bougie. Toza na banzungo oto lambelaka. Musu suba to chauffer na bloko na mesa to sali bougie ba bougie de wana ba bougie musu za ba senteur o sali ba bougie na otie savon o sali ya ni a base de miel ba pomade à souki ba futa ba bloko à rouge à lèvres à base ya miel pur parce que o linga biloko pur parce que mamela komo eza pur parce que yope oza pur comme na lobaka RDC et lo kwama kasi boyebi moi c'est Mikadot apola mbula te je vous aime grand comme ça. N'oubliez pas de sonner à la notification, la cloche à notification, à Boyoka, ma prochaine vidéo, tant que vous sonnez en haut et Manoko et la vidéo automatiquement. Alors, on s'est dit à la prochaine. Bye.